sentir ndeni bon eza pasi pe mawa mingi komona ko perdre mwana 20 à 22 ans en tout cas séparation nyonso esalaka pasi. biso vome kutu tokoki kokufa mwana wana kola mpona yasu na biso metango akufi na baage wana donc omoni kozaka kesengo te yo moko mbisi akangamaka na monyama de modo que o peixe é pescado na rede bendenge ndeke ekangamaka na motambo e como que o pássaro também é parado na armadilha. ese ndenge wana mpe pasi ekweyelaka moto. ndeka bozomona biso toza na kati ya palanka bem tv na bridge oye kokabola mawa na ndeko na biso ya mwasi ofeta collègue na biso ya presse toza vraiment eza mpasi mpe mawa kobundisa jeune garçon ya age ya 20 ans so kombo na ye Josué Marquis bayebi mingi na kombo ya Bunefu, âgé de 20 ans, Aza orphelin de père, notamment le 8 juin 2001, atiki biso pe le 8 juin 2021, elenge mobali akufi na âge ya 20 ans. Kani wesaki di popula manzana. Tangu bakidi double pas bantu tuwebe. Ose bokeleka emwana baba kabaka mene ndumbula. Dikumundiani kuna l'hôpital bakilanga endongo. Primeiro socorro. Baki di transferência. Hospital geral foi. Luaga kuna hospital geral kelega akuntambula avenge mena banganga. Kasi konsodiambuka katubovanga tangwani kanifwana yani munganga nana katule tumbu. Enzambi fo katwelenge idian. E mutu fwakaka ye. Ayenge mbovanga vo mutu kotele l'hôpital. Enkisi kani masunda kaka kimbefu emutu evuluka kaka yi efo kimbefu kani kisunda enkisi mutu fwa kaka yi kele kazi na pova kasi munamona dia mimonanga vo makadila una kuna Suisse Allemagne Grande-Bretagne yena vo yena ima ingénieur docteur ndeku katu cimetière kasi kuna kutudia cimetière zinanga bisongide elufwa tamakwani lwaisa wakati mutu fweti lukatula etangwa kanifwana kakafwa kaka ye osevo elolu lifol fwidi mwane baba tupaki den samu mala lulufwa ya fol fwedi bangen kanda fon kanda kat mwailu nziki lukondele pandu ye kele katu bengen kanda miakulu tulungisi wa utu mwene kilumbuka fweti dziama tutadini munangangu kadi kimba kitunga ngasina ekyo kimbaula kalimona kaka mbaula isenari elumbu kiluzikulu kifweni kansi mwene katukela kuba mako ditutomene nangina baba tumwene ke tubaki dembaula tusidipo emwanet ekintatu jama kaka yi osebo iwa utukene bobi o tukene bobi kena kukaza mortuaire ko munakela mu kena osebo ayengi si aboba ewa ndio mutu nkongo katumwene saniko kadiki okifuki etu tukalanga kyao otutangu tukalanga ye mambo elonga tula kaka ye kadi mutule longa nkanu seka fweti kala kasikanda peka fweti kala baba bakondolo sedi mwana tumwene mwa tutudi la longa ka osevo konzu mutu wisi di yempata mama Nicole bakena kanikena kumbana kimbolo yani tambula kaka ye yani mosi pe fumu kana teka makunga pandi ntiyu ya kamatini
bakena kwani kani luenda kanumbana kimboti udutambula kaka hii Temos pouco tempo. Vamos fazer passar o pregador que vai nos pregar nesse momento. Vamos deixar o lugar ao homem de Deus. Ele é o profeta Pablo. mbisi akangamaka na monyama, de modo que o peixe é pescado na rede, bendenge ndeke ekangamaka na motambo, e como que o pássaro também é paro na armadilha. ese ndenge wana pe pasi ekwelaka moto, é do mesmo modo que o sofrimento cai na sobre o tango oyo homem. ye ayebi te. Neste momento que ele não E sabe. verset 13 Bible No lobi, versículo 3 a Bíblia diz: namonaki na likambo mosusu awa na mokili, eu vi outro problema aqui na terra. yango ezali moto azopesa biso toli oyo Bem amada, a pessoa que nos dá esse azalaki conselho moto oyo azalaki na mbongo ebele koleka, era a pessoa que tinha muito dinheiro. moto oyo akomi makomi A oyo pessoa que escreveu essa azalaki moto escritura abandaki kolata malamu koleka, era a pessoa que vestia bem. abengami na nkombo ya roi Salomo, Foi chamado do nome do rei azalaki na Salomão. mayele makasi oyo nzambe Ele apesaki tinha ye, a sabedoria que Deus tinha dado. na eloko ezopesa biso toli na maloba na ye, Coisa que nos aconselha na sua palavra. azolobela biso na ntina ya pasi, Nos fala acerca da tristeza. abi moto ayebaka te mokolo pasi ekekomela A ye, pessoa não sabe o dia que a tristeza ia lhe surgir. azokompare vi ya moto lokola ya nyama, Compara a vida do homem como se fosse de um animal. azokompare vi ya moto lokola mbisi na kati ya mai, Compara a vida do homem como um peixe dentro da água. abi mokolo mbisi abimaka na kati ya mai na file, O dia que o peixe sai na rede, ayebaka te ke lelo bakokanga nga na ele file, não tem a noção que hoje ou será pescado na rede. e alobi mokolo nyama kangamaka na motambo, O dia que animal é colhido na armadilha, ayebaka te ke lelo nakokangama na ele motambo, não tem a noção que hoje eu vou estar numa armadilha. alobi eza ndengi moko lokola moto, Disse, é do mesmo modo que o homem, mokolo pasi ekomelaka o ye, dia que surge o sofrimento, mokolo liwe ekomelaka o dia ye, que a morte surge, ayebaka yango ele te. não tem noção. Yaya nakopesa biso ndakisa Amado, eu vou dar um exemplo. lokola mwana biso Josué, Foi o nosso filho Josué. avant 3 jours aliwa na ye, 3 dias antes da sua morte, nazotumbula ye na eglize, eu falava com ele na nabi igreja. Josué azala
ezalaka courageux. Você é corajoso. Josué ezalaka munoko. Você é rabugento. Lelo moni mwa malade ya muke ndenge Olha, ebeti pequena yo. doença como te atacou. Abivie keleka. Disse, mais velho vai Est-ce que passar. okopesa nga me ya malamu? Amen. Si okopesa nga me ya esengo. Amen. Na miniti muka yoki nzala ebisi mama na ye nazoka nzala tokoki elambela Em nga. pouco tempo ele sentiu a fome e disse: a mãe, estou com fome. Na a mãe disse, makanisa "Pra mim." Josué No pensamento ayebaka de te Josué, zu bato bakosangana na esika mpo ele na não ye. tinha noção que pessoas poderiam se reunir Na ao seu makanisa favor. mama na ye pensamento ayebaka da te sua mãe. jour akolela Josué ndenge Não tozolela ye sabia que lelo. dia podia chorar Josué como todos Ndeko na nga hoje. mwasi mpe mobali Minha irmã, meu nazopesa irmão, biso toli eu só te dar o pandake conselho. pasi nano ekomeli yo Enquanto o te sofrimento yeba ainda não kobongisa chegou, vi na yo. saiba preparar sua lelo vida. okokoseka Hoje pode rir. lobi okokolela Amanhã pode chorar. lelo bakomono Hoje quando eu ngebungebu estiver lobi bonita, okonzuluka amanhã só yaya pode ficar feia. pandaka oza en vie Enquanto estás em pandaka vida, nzambe nani azwi bomoi na yo enquanto Deus te não tomou a sua eza ntango ya vida, komilengela é o yaya momento de se prevenir. lelo toye mpo na Josué Hoje viemos para Josué, lobi toyebi te tokoyepa ya nani amanhã não sabemos se iremos a quem. moto moko te na vie Ninguém na vida oyo akontaka ke lobi liweke ekomela nga conta que amanhã a morte vai me moto surgir. moko te na vie Ninguém na vida, ntango azotambola quando está andando, alobake nga bakobeta nga masasi eu vou me dar nga tiro. bakotuta nga na eu vou mutuka me atropelar. yango salomo azopesa biso toli Salomão nos dá o abi conselho. moto moko te ayebi mokolo paseke ekomela ye Ninguém tem a noção no dia que vai lhe surgir o ndeko na nga sofrimento. mwasi mpe mobali Minha irmã, meu irmão, pandako oza en vie enquanto está em pandako oza vida, na nzoto makasi enquanto estás forte no koseka te corpo, bato oyo baza ya kolemba não zomba daqueles que te pandako frustram. oza na bozwi Enquanto estás em koseka te vida, bato oyo bazangi não zomba aqueles que pandako não têm. ozotonga mapangu Enquanto você koseka te consegue bato bazofutela não ri aqueles po que lelo estão koza na arrendados. lupangu Hoje pode ter lobi um mpo quintal, kofutela e amanhã yaya também pode arrendar. na kati ya okopesa nga na na kati ya nakoyoka meya yapandra na kitoko na yo Não te depende da sua beleza. bamimonaka kitoko yaya lelo soki amitali na kitalatala se vê no espelho, andima teke oyo ezanga não acredita que este amimonaka mwasi nzoto Ela se vê mulher me gorda. lelo bakomi kolata discartage Hoje elas usam lelo bakomi descartável. komema ye Hoje estão ali yaya levadas. pandake pasi nano ekomeli yo Enquanto te o sofrimento ainda não pandake nos kolo surgiu. nano azwi bomoi na yo Enquanto o Senhor não te pegou yo a nanga sua to alma, milengela nós vamos nos prevenir. poso mokolo yango eke ya Quando chegar este ekuta yo dia, na elembo ya nzambe para na te bomoi encontrar com o Senhor de Deus na sua vida. nakoyoka meya nakoyoka meya esengo yaya Amado, liweponaka te mpo na amuta a barelation morte não escolhe porque eu tenho amizades. liweponaka te mpo nga A nayebana morte não escolhe porque eu sou mokoli we conhecida. eyaka No dia que vem a memi morte, barelation na yo chama suas bayeba relações. teke liwe ye Não kozwa vão yo notar que a morte vem à sua busca. liwe eyebaka to aza piri A nga morte não escolhe que esse é meu íntimo. mokolo liwe eyaka dia que vem a memi morte, piri yo mesmo seu bokolala na ye mbetu Podem moko dormir a mesma liwe cama, ezwi ye a yo morte tikali pega e você fica. yango nayebisaka Por bato isso eu digo nas soki pessoas, okokonfie se vais konfie confiar, makasi epai na confia nzambe fortemente me a kokonfie Deus. epai na moto não te confia aos homens. te tala ndokoloba moto aza Eu só moto posso dizer, o homem é somente te homem. nalingo oyebise moto a moto O homem é sempre homem. lelo biso nyonso olela josue Hoje todos nós estamos lelo biso nyonso ozokangama Hoje nós estamos mpo na desmaiados. bolingo toza nango me na ntango moke josue akotikala ye moko na libulu biso tokozonga tokokontinue biyenga na biso eloko ezolakisa biso moninga malamu aza kaka yesu oyo atikaka moto te yaya oyo akabwanaka na moto te memi pasi eye memi batiki yo na libulu tata aza te mama aza te baninga baza te ya kozala na yo nayoka meya malamu nayoka meya esengo liweponaka bato makasi te onga maître kacher nga maître karate soki liwe ye okozanga prise akobunda na liwa yaya eske nakoyoka meya malamu yango naapesa conseil koza na bapire eza bien me pire vi na yo ezaka nkolo yaya oyo akabwanaka na moto te yango napesaka bato toli otomesana koloba wana moto na nga elie ye elienga yaya mokolo eloko akolia eza te akolia yo yaya
nakati okoloba meya malamu nakati okoloba meya esengo yaya ntango toza nango ekuti biso eloko te eza ntango tokima epai ya nkolo yaya baage ezopusana ozokende na monopose ozokende na ta oyo yo moko ozotala vi na yo meme ata lupangu meme ate eloko malunga oza nango te okowumela kino ntango nini na distraction yaya tolukelongi na nkolo yaya bamokili balobi eloko nini esilaka te me yayo pourkui esilaka te yaya banda yango baninga bakima epai ya nkolo baninga bakoma koyembela nzambe baninga bakoma kosalela nzambe me oyo yo ti lelo esilaka kaka te natelami mpona te yayo lokola mosakoli yaya ngonga etikali moke nkolo yesu alingi kozonga yo nanga tokangamani kindumba tokangami na kobwakela bato bambasu tokangama na kobwakela bajibali yebake ntango oyo tokomi nkolo alingi kozonga yaya eske nazoteya ndeko moko na tongo nazopesa mutu moko toli na tongo eza moke mpona biso tosalela ntango na biso makambo ya malamu mokili ekomi na suka nani andimaki lelo tokotamwa na bamaska nani andimaki lelo na ngola tokosomba loso saki bongo bato mine mpona kotalisa ke bilembo ya suka ebandi kotambola na mokili ntango ngo yo veye yaya oyebaka tokosala sosi ya loso na ngola eske okopesa nga meya malamu eske nakoyoka meya esengo yaya kino ntango nini tokokangama na makambo ya mabe lobi mokili na biloko na yango ekoleka yaya kobetaka tolo te mpo na basiper kobetaka tolo te mpo oyo oza kitoko yebana kitoko no yaya mabeleke eza na posa na yo eske okopesa nga ndanga oyebi bafaiblesse na biso kama wana yo nzambe ewumela likolo na biso ebajue ekateli molimo na yo mosantu esunga bango na kombo na yesu biso baso bomoko tolobi amen tobete likolo na biso maboko makasi loba amen toyemba bwetelu na nzembo po tokoma na biso na suka ya kozwa nzoto ya mowei po tomema yango alors ntango tozoyemba tobeta maboko sala yango mpona yesu ndeko na bolingo Moi, j'espère. Alléluia, na Yesu, Alléluia, na Yesu. Oh, atabato bako. Oh,
Tafuna ba komite tenga fanga toliza makasi neza boyeza makasi chance toye boye so toyaki boye te nde toza nano naza noko ya moweyo akufi naza moko ba grand frère ya Nicole tofanda ne place moko tokola ne place moko na koloba mais pona koloba soki tu sentir ndeni bon eza pasi pe mawa mingi komona ko perdre mwana 20 to 22 ans en tout cas séparation nyonso esala ka pasi
esengo makasi naza nango parce que nayoki neti mama moko auti koloba wake ava kufa bazalaki na prière na jeune ke mwana akufi kati na Yesu. Bon, esengo toza nango yango wana parce que koyeba Yesu yango nde eza nyonso na vie. Kozanga Yesu pe kozanga nyonso. Mais pasi parce que tozomona bilenge bazokufa avant ba papa. OK, Bible tasi biso bongo te. Bible tasi biso toza plus ou moins à 70 ans si manango nde ke liwe kozwa biso. Mais tant tozomona ba jeune bazokufa boya en tout cas na famille, to na société ezopesa pasi mingi. Yango pardon. Na koloba boye eza mawa pona famille biso mais eloko ka tokosenga tokangama na Yesu parce que libanda na Yesu na baki eloko ezate. Nazotanga na Bible mama lobaki tango Yesu ayaki na ibemba Lazare Yesu asako ya kosala mais tango ndeko Lazare ayoki ete Yesu aye akoti na vile Yesu atelema ndeko Lazare atelema kwa kekuta na Yesu. Bible lobi na ba jui o ba juifo bazalaki wana balanda ke baki pour consoler. Mais consolation ya muntu eza na limite. Le vrai consolateur eza Yesu. Message na ko pesa boye. Tokangama na Yesu parce que Yesu nde mutu azana capable ya kokunda bapota mitema ya koswane bapota mitema. Bata mokili nde tofandi assez bien eza malamu. Mais tocha Yesu liboso po Yesu nde aza likolo na nyonso. Liwa eza moko ya banzela oyo tokozwa deuxième vie na biso parce que Bible zolo baba apôtre Paul alobi boye ezana ba misusu pe omona ta liwa o bakoguta ngote preuve ane tozomona Eli anetwamaki makufa kite alors liwa eza mboka banzela Bible lobi na circonstance nyonso tokumbisa Nzambe pe Bible zobakisa boye ezana eloko moko te ko komela biso soki Nzambe permettre te en tant que bana Nzambe na circonstance nyonso na problème soko ya biso to chaka nde Nzambe liboso to tala par-ci par-là te tokanga bandoki te tokanga bayini tokanga miyibi te mais totala Nzambe to ningo te ba pourquoi Nzambe a permettre situation e comme kati na libota na biso alors situation e même réflexion kati na bomo na biso e même réflexion kati na mabota na biso pe na société que amen pour la parole papa na monyo yebi parole makasi merci vraiment Nzambe apambola yo tarde papa. Boa tarde. Ngai nazali moko ya noko kati na libota. Bon, pona kokufa ya manankazi na biso esali biso pasi makasi parce que na kolanda ndenge biso tomonaki ntango biso banda kokola ezali nde bamikolo batata bato banda kokufa mpo bana bakunda batata mpona komona ke Joshua akende na baage wana akeli eza mpenza pasi mingi kati mitema na biso mais tellement ke biso tozali na eloko moko te tokoki koloba likolo ya Nzambe nyonso to lolenge Bible alobi na bacirconstance nyonso tokumisa ye tokumisaki Nzambe douleur oyo toza na yango consolateur monene ezaka ye moko Nzambe na biso nde bato totikali toyeba nde kokangama na Nzambe mpo Nzambe akoka kobatela biso soki tokangami na Nzambe ezali lokola mpese kati ya molangi bokangi molangi botie mpese na kati soso ata dodi akolia mpese wana te yango wana na nzela ya Nzambe tokozala mpese kati na molangi eloko moki kosala biso mabe kozala te po nde ezalika maloba na ngai. Ok, merci papa, merci l'heure oyo azosenti kati na motema mpona kozanga Josué. Botarde papa. omoni douleur fozala kaka na age nani mwana yango akufeli mpona mwana akokaki ntango mosusu koyede biso se tokokoma na ba 60 ans alors biso vomi kutu tokoki kokufa mwana wana kola mpona yasu na biso me ntango akufi na ba age wana donc omoni kozala kaka esengo te yo moko yo surtout yoza mama tala mpasi bomonelaka bana ozokombande mpasi esika na kolobaka yango wana souvenir nini oyo ya malamu nokotikali nango na part ya Josué ebele ye moko nanu motu ntango aza kovivre donc toza kovivre bien alors yango motu ntango nakomonaki azalaki nano obéissant malgré tout azalaki kosala makambo na musike donc motu mosusu okomona azosala makambo ya musike okomona eloko ya bandi me azalaki ne bandi te meme na milieu nyonso to ya quartier namoni ndenge bato baza kose réclame bazopesaka tous les jours bonne résultat mpona ye na ndenge azalaki kovivre bakolo bana mike yango namoni quand même ntango mosusu ndenge akufa namoni fulu ndenge ezalaki wana ebele wana bango nyonso tu balande mpona balandaki ndenge azalaki kovivre ke aza kosolola kitoko
merci beaucoup na balandinio soya BM TV la bridge kande bomoni ndenge pe elekeli tozana pasi kobungisa jeune garçon il y a 20 ans na âge à Josué oyaza mwana oyaza leki oyaza yaya ya baleki pe oatiki biso mokolo lelo bandeko nanga liwa ezelo moko boze mokano nzambe mais pona biso totikali bomoi ete ya pe biso to changer betamboli to tika makambo pamba pamba oyo ezopesa nzambe lokumu te to tambola nde nzambe azolinga to tambola to longola baronki to longola barando to longola makambo nyonso ya mabe ezoimpedir biso na présence nzambe mokili eza ya biso te mokili eza ya nzambe ndenge tomoni Josué lelo akufi bakekunda ye ndenge lobi mpe ngai na yo tokokufa bakokunda biso alors ndenge bafrançais balobaka rien ne vaut la vie tozala même morale tolingana tozalaka toujours bomoko mpo toumela nse ya moi oyo nzambe abatelaka biso napesi bambote ebele na presse bomoko mobimba napesi bambote ebele na presse lisanga napesi bambote ebele esika président Junior Ntimba aza na Congo babon séjour na yo nalingi bino mingi donc